lokola momesano bandeko balandi lelo penza toyambi moko ya basali na nzambe oyo abengami bongo na kombo ya pasteur Eliel Kitongwa ya Église Christ Parole de Vie oyo ezwami bongo na commune ya Kimbaseke. Bongo bandeko balandi elongo na pasteur Eliel Kitongwa tokolobela lelo oyo ezali lokola mama na likambo na biso to pe thème na biso paradoxe. Bongo liboso penza to pesa maloba epai ya mosali na nzambe na kei na ngambo na machine kuna epai na réalisateur na ngai Pepe Sala asepesa biso na loyembo moke liboso ete topesa maloba epai na mosali na nzambe. Loboko na litama tika komi lila lila taelika na nzambe mokonzi akosalisa yo. De l'Orient à l'Occident, ça renommé c'est accru à cause de ses offres. Totia elikana nzambe mokonzi. Pangusa pinzoli na miso. Matondo na yo réalisateur na ngai Pepe Sala HDV lolenge osepelisi bana nzambe na bandako na loyembo oyo ya kitoko. Bongo tozonga na lo epai na mopaya na biso topesa ye maloba. Mbote ndeko. Mbote ndeko Claire. Bana nzambe bazali pe na esengo po ete ba tondi na esengo ya komona o lelo surtout bana ya commune ya Kimbaseke ya Église Christ Parole de Vie bazali na esengo ya komona o lelo. Mwa lelo bamuke okopesa bango liboso to bana. Ezaka na pese mbote na libota na nzambe nyonso tu ya Kimbaseke en général et Christ Parole de Vie en particulier. Na pese mbote na mwasi nanga Mama Rit na bana nanga nyonso tu. Merci pasteur Eliel. Bongo bana nzambe bazolanda bipai biso na mikili ya poto na Braza na Kinshasa bipai biso okwe kolimbolela nano biso toyeba paradoxe oto lubaki na ebandeli ete mama na likambo na biso ezali bongo paradoxe soko kolimbolela biso paradoxe elingi koloba nini na koumela mingi te lokola émission na biso tozoloba lingala Mama Charlie ezali ki paradoxe eza kaka likambo eza kotia mobulu likambo ezo prêter confusion ndenge ba français balobi eloko oyo ndenge oyo tosengeli toyebeli esengeli ezalela eza ndenge tozomonela te sika bato bazososola te eza nini penza likambo yango ezosalama bongo mpo nini likambo yango eza penza nini etie bulu ekela mitu ya bato nde lopoto ebengi paradoxe koloba te quelque chose qui prête à confusion oyo on ne sait pas bien identifier yango. On ne sait pas savoir c'est quoi au juste. Voilà, na mokuse ni na koloba na itali thème na biso yo paradoxe. Marathon de penza pasteur Eliel Kitongwa na yano bitoko oyo limbole bana nzambe bayoki. E bongo pasteur okoko yebisana no biso po lelo oyeba na boyo kuma pasteur Eliel Kitongwa oyo za lelo. Nani mutu asala po ete okoma bobima ebaya nani? Pe osali mbula boni na musala oyo ya nzambe ya kipasteur. Na matoni ndeko Charlie pona mutuna ngai pasteur Eliel Kitongwa na outi na communauté évangélique Jésus Radiant oyo père spirituel na ngai ezali pasteur Gilbert Kabedi oyo azabandaki ko diriger église Jésus Radiant Adonai et bongo père spirituel na ye oyo azaki représentant légal na biso ezalaki pasteur Raoul Abraham Atadi que je salue en passant où yazali pasteur ya communauté monene Jésus revient SEM centre évangélique Maranatha ezana lemba terminus na porte blanche bongo na utaki na makolo na bango nde ba yalakisinga nzela na nzambe sima na ngai ko bongo la motema na 87 bongo na 93 nde bapesaki ngai ndingisa sima na losambo ya pasteur na ngai direct c'est-à-dire père spirituel na nga révérend Gilbert Kabedi oyo tilelo azali vivant nde ataki nga maboko pe ayibisaki ngai ete sengelaki na kende ko bana lotomo to mosala na nzambe na commune ya Kimbaseke na mbula 97 nde na kende ko bana na Kimbaseke ti mwana lelo nazali kakona matondo benza pasteur Eliel bongo pasteur wanto lobaki na ibandeli
ete tozolobela makambo etali paradoxe mwa mobulu mbilinga oyo ezokolandisama te na ndenge bapaster bazotambola. Bongo okoki koyebisa nano biso bandeko bazolanda yo bapaster lelo oyo koyokana ezali lisusu te, eloko nini ezokose passe entre bapaster pe makambo mabe ekoti ebele na kati ya bapaster. Okoki koexplike bana nzambe bazolanda yo eloko nini ezali kosala bongo. Ezali ndenge tolobi. Merci ndeko Charlie lisusu mpona motuna eza kitoko makasi. Mais nazambe tu na eske ngai nde naza na makoki ya kopesa yano mpenza na motuna lokola boye parce que kolanda yango ezotouche na mosisa oyo ezosalama na katikati na biso lokola basala na nzambe yikompris ngai mpe naza concerné parce que ngai mpe na mosala na nzambe naza accepté te na likambo kasi soki nakolobela na ntina na oyo etali paradoxe yango tozomona ndenge kaka tolobaki awa libandeli ezali ke guerre ekoti makasi na katikati na milieu na biso basali na nzambe. Pasteur wana acheli moninga poison. Pasteur wana bazoyokana te baketi na bacours de tribunaux. Pasteur wana aboteli pasteur wana kuna mwasi. Pasteur wana bandimi na bango baswani bazobunda. Nde boye eza ba paradoxe ya tana biso. Kasi ngai esengo na ngai ezali kaka ke maso wana ezotalisa kaka ke liloba na nzambe lobaki sembo. Parce que Yesu alobaki ete na mikolo na suka mobulu ekokota mbilinga alakaki yango na Matthieu chapitre nango 24 oyo soki moto azwi ntango kotanga okomona ete na mbilinga oyo elobami mpona tena na ntango na suka nde makambo oyo mpe tozomona tobengi na lopoto dépravation ya bamers eza kaka na kati ya dépravation nde okomona ete Toma Paul alobaki na mokanda ya Timothée ya liboso alobi ete na mikolo na suka bato bakoyinana banguna ya bato malamu bakozala mpe makambo ebele ya mabe bana bakotombokela baboti mpe bongo na bongo nde yango tozomona lelo na kata bapaster ezali soni kolobela yango boye na kati ya bamedia parce que ça fait vraiment la honte ya bapaster. C'est que pasteur tokoki koloba te suka ya molongo elingi kokoma po pasteur mosali na nzambe akende kofunda moninga na ye. Est-ce que vraiment pasteur oyo bino bozotinda biso ete tolimbisa bato bongo tango yo pasteur ofundi moninga na yo osali moninga na mabe bongo biso toza ba pasteur te sikoyo tokolimbisa baninga na biso ndenge nini? Mama Charlie mituna na eza makasi pe eza kiloko ya melango komona te ezali esengo te koyana na mituna lokola boye kasi tosala pe boni mobulu ekoti esengeli moto moko aza courage ya koloba masingi maza na bosembo loba na nzambe lobi te soki ndeko na yo asali mabe kutana na ye bokongeza kati na bino boye Toma Paul alobaki ete ezali soni mpona biso basali na nzambe to bana na nzambe soki oza na likambo na moninga okende kose plaindre epai na bapakano ezali soni kasi yango nde ezosalama boye mama eza kolakisa kaka ke suka ekomi pene kala te Yesu akozonga mpo oyo tokoki komona na liloba na nzambe ezali justifiable te bosembo nyonso nde yango wana soki nakoloba na bokuse mpona kozokisa mingi te makanisi ya bandeko mosusu. Merci. Merci pasteur. Bongo pasteur okoyebisa biso nanu toyeba est-ce que mosali ya nzambe Biblia penza ezali kondimisa ete mosali na nzambe asalela nzambe pe asalela politique lelo oyo pasteur tozomona bapasteur ebele bakomi badepute balingi bakoma kaka baministre balingi bakoma kaka bato minene. Est-ce que Biblia penza endimisi bongo? Maman Charlie, merci. Motuna oyo na bosembo nyonso tu même na kati na biso basala na nzambe kokabwana ezali basusu balobi ete esengeli basala politique basusu balobi ete esengeli te basala politique kasi nalingi nayanola kolandana na liloba na nzambe mpe kolandana na makanisi na ngai moko lokola mpe mosali na nzambe lokola basusu na bosembo liloba na nzambe bagrand oyo totosaka na liloba na nzambe na banana na moto lokola David oyo Bible elobi ete azalaki moto akokana na motema ya nzambe. C'était un politicien. Nalanda bato lokola ba Moïse bato lokola ba Salomo mpe basusu oyo tango ya kotanga na bozindo po tango za mokuse ya kolobela bango no sezate bazalaki bato basalaki makamba politique ba Néhémie oyo toteyaka lelo bazalaki bato basalaki makamba politique nde koloba te mama ko sala politique yango tende problème ezali nde okei politique na ba intention nini na kanisi nde sika oyo esengeli kokweyela
mais ici quand on mosala nzambe kozala politique c'est comme quand on peka mosala nzambe kozala monganga te c'est comme quand on peka mosala nzambe kozala commerce te c'est comme quand on peka mosala nzambe ko beta ndembo te c'est comme quand on peka mosala nzambe akozala misala mosusu te oyo tomonaka na mokili kozala mais lizie pe bona yesu kuto azaki mwana charpentier et l'histoire nous apprend que yé moko pe azali kosunga tatali na mosala wana ndeko lobate na bosembo nyonso tout problème ezali te mosala nzambe akoki kosala mosala mosusu te non problème ezali nde akei kosalela yango na ba intention nini pamba te mama tikana biseli ko moko mama shaka oyebi moto oyo akei kosala politique moto wana soki ba intention na ye ezali impire kasaki ka po mvomisa poche na ye boye conséquence na mozani mboka ndia ko bomati ezala da pasteur te soki ba motif ezali impire eloko malonga to kozele pe na ezali te kasi azala pasteur to te soki ba motif ezali pure ndelo ko biso zako zelati na esika to kotana na pasteur ezala politique to sala politique te ngana kati na mokusi na koyebiso kake ezala ka ba faux débat pasteur akoki soki azali na conviction na pe ba motif na ezali pure o sala mosala mosusu nyonso oyo asepeli ko sala engebe na lobana nzambe buka kaka mobeko na nzambe te ezala pe scandale te mpona basusu na mokusi na bibo ya ngalana na bongo pasteur wana boza kuna na parlement olobaki lelo prière eza na 16h kuna bosilisi nanu te 17h ekuti okuna bazozela yo siko na place na yo wana otikaki nani po ete asalela yo mosala wana mama mpona nini olobeli kaka ba pasteur bazosala politique bon mpona olobeli ba pasteur pe baza minganga aza na kati ya sale donc ka compliqué l'air n'est pas mateko ki atika moto wana akufa na mesa ba pasteur ebele lelo balingi kaka politique balingi ka baza ba député balingi baza ba ministre ebele tozo komona nakanisi nazongela maloba na otikoloba awa likamba monene mama ezali ba motivation ba intention ni okendeli na likambo ngai nakanisi soki pasteur akiko sala musala ya politique pona ngai na moni incompatibilité na yango te na katikati na musala na nzambe pamba te atako baza na parlement ataba baza ba ministre baza rappe na tango basaka te nazo lokola mokolo ya yenga si basala keloko te mokolo na yenga lokola basaka keloko te akiko kende ko sala musala na nzambe te ako yiko sala musala na nzambe nazo ndingisa moko pe ya moto moko monene oyo biso banso totosaka mpeto memiaka komi mingi na kati ya na nzambe exactement polo si azalaka ko sala batante asalaka batante na kote lobana nzambe na ngamu sa sala batante na ngamu sa hotel lobana nzambe ndenge moko pe batolokola ba Nehemi oyo bazali ko sala pe na bakonzi entre temps azosala makambo na politique mais azosala pe makambo na nzambe ngana kanisi mpona oyo etali ekolo na mokusi mana koloba te to bunisa makanza biso te ça c'est un paradoxe aussi ya koloba ke mosene nzambe akoki kosala politique te point final non moi je pense que tout dans la honnête mosali na nzambe akoki kozala pasteur apôtre évangéliste prophète docteur kasi akoki pe kosala mosala nyonso to oyo azana yango makoki ya kosala mpe oyo amoni ete ekoboma te mosala oyo nzambe abengeli boyende tokoki kokoya na mutuna na bongo pasteur Eliel kokoki koyebisa bana nzambe bazolanda obipai biso est-ce que ba pasteur lelo bakoma ba star to benga ba star to peni po tozo comprendre lelo ba pasteur te basali ya nzambe ya lelo tozo comprendre bango te pasteur to benga bango banani ba star to nini Machalé ozali matumboli te pasteur po tozo comprendre te bokomi ba star to nini bon nakoloba boye na bosembo mosali na nzambe ndenge kaka kombo na yezo benga mosali na nzambe ndeko loba te na terme oyo original na yango na grec ezali diakonos ndeko loba muumbu donc moto mosali esclave kasi lelo ezampe moko ya ba paradoxe kasi oyo tokomi komona na mboka na biso basali na nzambe bakomi basusu bango banso te tobosana te esika nyonso to o malamu eza mabe pesa nkate esika nyonso to o ya malamu ezali ya mabe pesa laka ndeko loba te ba mingi mpe basusu na kati ya basali na nzambe bazali pe lokola ndenge lobi wana ba star kasi na lingi mamana na yandola yo na bangambo mibale na ngambo liboso na loba boye ezali difficile okabola mosali na nzambe na vie ya célébrité kasi eloko ya monene ezani célébrité ya mosali na nzambe ekomisa ye star te ndenge tolobelaka awa na kisasa ndeko loba moto moko oyo alingi koparaître
mosali na nzambe en réalité aza moto azoli ko paraître te parce que esengo na ye ezali asala mosali na nzambe na lolinga esengeli place pesa motema ya nzambe ya pesi mosala wana kasi tokoki ko dissocier biloko mibale te mbeba makasi ezali ntango mosali na nzambe azowelela célébrité na esika asala mosala ne po bamingi mosala moko azosala ngo ndenge esengeli te makambo moko ayebi ngo na lolenge esengeli te mais alingi kaka ayebana alingi azala star nde nakoloba na lolingi ya liboso na ngambo wana kasi na lolinga mibale mosali na nzambe na bosembo nyonso tu mama sanke natia mai na monoko mosali na nzambe azalaka pe star poni na lobi na yo te mosali na nzambe aza pe star parce que terme wana star elingaka kolakisa moto oyo ayokamaka mingi ayebani mingi mpe moto oyo bato bakoki kolanda nde boye tobande mpe na yesu ye moko yesu mpe azalaka star mais soki totali lolenge ya kozala star ya yesu na lolenge ya kozala star ya biso lelo nde esika oyo mobulu nkokoso evandeli parce que lelo ekomi bola pasteur Eliel aza star aza type na ye soka oleka bato pasteur yo na type na ye mama oyebi mokolo mosusu yesu alobaka soki oke na feti kowela kobana na esika liboso te po soki eza esika